Les amis, bonjour, les amis de Cuisine Emilia officielle. Merci pour vous aider, pour nous commenter, pour liker, pour partager ma vidéo. Merci pour les nouveaux abonnés. Les gens qui sont très important. C'est vraiment mingi. Alobaki, les expériences sont na salaki. Pourquoi pas na sango ba abonné na ngai ni o na tilizaka. Les autres va produit na biso, tout ça va produit à toilette, ya ndaku na ya cuisine. Parce que toilette, cuisine, ils ont esika oyo biso ba ils ont ko participer na kati ya santé na biso. Voilà. Lelo na yeli bino produit oyo Alpic eza produit moko na somba kango na action produit oyo eza mingi pona toilette pona cuve na biso ya toilette iska to subaka na yela produit oyo eza vert na rose okoko kuta ngo na kati ya action. Pourquoi na yela produit oyo? Produit oyo ya liboso eza na odeur ya menthe oyo eza na odeur ya ba fleur na somba ka ba produit oyo na action. Pourquoi? Nazo remarqué que biso na Europe bandako na ba toilette na biso za mingi na kata ndako. Bien sûr za bongo mais que okomona okela kata ndako msusu zo ka sura masuba na kata toilette. Et là, on est ça là toilette et ça sur la masuba. Ça là que toilette et sur la masuba parce que le produit utilisé est vraiment adapté pour la toilette. Produit oyo est produit à toilette. Produit on utilise à Congo na lessive na biso. Tout na lessive o ezali lessive. Maman, papa boyoka nini o na sala kapona que toilette nanga to koti yango koyoka ngo sur la masuba te. Douche nanga so koti moyoka ngo solo ya zeite parce que douche ce que ozo sokola ka ça va douche nso za okangama les émissions dans la fenêtre te pour na ko éviter ba solo tout le temps na kata ndaku et loko ko utiliser pour na ko éviter solo ça ni na tongo tango la muki nga na sala ka bona tongo so na la muki na tiel javel nanga na kati ya cuve na tiel javel vraiment ebeli na so ma bouteille ta 4 na javel et belé. Tant on a javel et belé, après na tiko agir pendant 5 minutes, tant 5 minutes au coca, après na niki kaka na javel. Javel o mon ngo javel boye et ça javel o ça la ka ba fulu soko do nika après 5 minutes. Tant on nika on niki penza cuve na yo na brosse tant on nika après au chasser maï tant au chasser maï au bendi maï et j'avais la qui après wana au simana kocha produit na biso Alpic tant on kocha produit Alpic après on kotika on peut 5 minutes tant on kocha 5 minutes ina niki le sous tant on nika le sous après na bendi maï au mona toilette et kopesa solo ya kitoko bokoyo kapita toilette et kopesa solo kitoko makasi. Ba maman ou bazana bana ya mibali bana na biso asuwa tout le temps il faut que tu aies ba javel pour na même pour la bana na biso basi pour na ko éviter ba infection parce que toilette ils sont que la propreté yango zo sala ki toujours zo ba infection pour na yo moko pe maman pour na yo moko pe papa pour na ko éviter ba infection il faut qu'on y la toilette na javel na Alpic et ça vraiment moins cher na action eza kaka Alpic qui était dans ba modèle belé même rose on peut na Carrefour na Leclerc okoza on peut na Lidl okoza on peut na Lidl okoza on peut na action okoza on peut les sous na Auchan partout ba modèle les belé eza kaka Alpic te mais ba modèle eza belé ba komango gel foza ba komi gel et j'ai la toilette voilà ils ont modèle yo na oyo sikoyo awa après qu'on nika toilette na yo kive après o ezali lingette yo na somba kango pe na action
et dans lingette à chronique il y a coupance la bloc ou yanda côté vraiment mais ça uniquement on utilise en pour na kive tant to subaka est-ce que tu vends de la ka ngai na pangusaka ngo na lingette aux citron mais ça va modèle belé ce que nous avons faut que na réunion on va te kaka biloko ya produit anda pour retrouver okuna koto atekaka ba lingette o zwango vraiment maman ils a bien tant aussi sur onika toilette na yo au salini au pangosi qui vient na lingette oyo on a éviter peu infection voilà ils a modèle oyo na modèle oyo ils a deux modèles différents ils a citron ils a nini parfum sous pe ka la fleur voilà awa toye les sous oyo eza produit nasombaka ngo na Carrefour produit oyo natilisaka ngo mingi mpona konikia lavabo na baignoire soki bato baza na ba baignoire au lavabo faut utiliser produit oyo natilisaka ngo ndenge oyo natilisaka ngo boye nazwi mai na police ba caro ya douche ntango nazwi mai na police ba caro ya douche après na police pe baignoire nanga nyonso na polisi après na polisi susu lavabo nanga après na pompe yango ntango na kopompe yango mire mobimba na bakaro après na pompe pe na la cuve et nani na lavabo après na pompe pe na kata baignoire na kotika yango pendant 1 minute produit eza makasi soki olingi osalela yango faut vraiment olata masque otilati pe bagant parce que eza makasi vraiment produit oyo yango batika 1 minute omona nyonso bagraisse nyonso ekokita salite nyonso na bakaro ekokita ape baignoire nyonso ekozonga pembe makasi na pe na lavabo na yo komona yango oyo ekozala pembe makasi elongola pe bacalcaire oyo ezalaka mipanzi wana baignoire elongolaka yango vraiment très bien yango nasombaka yango na Carrefour batekaka yango 9,99 € na Carrefour nasomba yango na Carrefour eza vraiment bien okozwa yango partout bino moko bomoni batie baignoire mpona bato baza na baignoire batie douche mpona bato baza na douche batie nini batie mpe kaka douche oyo ezalaka kotelema na douche ezalaka ya ni baignoire ape batie lavabo bomoni bino moko badessin ntango bokesomba ata eza nango marke oyo te mais eza marke oyo te mpe botala yango na nsima eza mpona konika 4 biloko voilà awa toza lisikoyo na produit na biso ya konettoye ndako na biso ngai tabiti natiaka parfum te natiaka badordorant te ya ndako ngai natiaka parfum te na ndako parce que na ndako na ngai naevitaka trop basolo mpona bana vraiment natilisaka mingi parfum oyo nazwaka yango mpe na action eza fraîche vraiment eza bamodele ebele okokuta yango partout na magasin nyonso ezaka na marke oyo te napanguselaka yango ndako nasalaka nde natie mai nakotia mai ya moto na kantine na ngai oyo topanguselaka ndako natie mai ya moto après nde nazwi sikoyo natie mai natie de bouchon oyo après natiki ngo ntango natia ngo natie sikoyo nini na biso topanguselaka bale na biso topanguselaka ndako après napanguseli ngo ndako na ngai nyonso omonake ekopesaka solo moka fraîche mais eza na solo te vraiment mpona bato balingaka basolo na ndako basolo ya parfum te okoki utilize oyo ngai natilizaka oyo voilà toye sikoyo na baproduit oyo mibale eza important mpona cuisine na biso toza na bitili soki biso baafricain soki tolambi biloko toshofaka yango defa na micro-onde pondu fumbwa madesu eza biloko moko epesaka solo makasi esilisaka solo mbangu te na micro-onde nayeli bino nayelakisa bino bicarbonate de sucre bicarbonate oyo ezali mélange ya vinaigre na bicarbonate batekaka yango mpe na action okoki kokuta yango mpe na partout na bamagasin nyonso na local ya baproduit ya la vaisselle ya nini ya hygiène okokuta yango ya nettoyage kuna na kati nini oyo eza ya mai toza nango mpe ya poudre
nga natilisaka oyo ya mai mingi mpona micro-ondes na ngai soki nasisi kochauffe biloko natikaka yango nano ere après soki nasisi ko ere après na pompe sikoyo bicarbonate oyo ntango na pompe nini oyo produit oyo na kati après nakangi yango natiki yango pendant 10 minutes 5 minutes après nazwi sikoyo linuka naniki yango na kati ntango nanika yango na kati okomona ke nyonso ekolongwa solo ekomi kopesa solo ya vinaigre ezapesa solo ya vinaigre ntango opesa solo ya vinaigre otiki siko mpepa mosike koti ntango okotia biloko na kati okoyoka mosusu solo te mpo tona bikiti siko tochauffe bapondu omona otiki micro-ondes bongo ntango okechauffe eloko mosusu epesa solo ya pondu epesa solo eloko ezalaki na liboso kuna na kati yango nga natilizaka vinaigre mpona koevite basolo esimultiplie na kati ya micro-ondes na biso. Voilà, awa nayolakisa bino vinaigre blanc oyo natilizaka yango na nini na kati ya levier na biso tonikelaka basani esika tonikelaka basani soki esika tonikelaka basani tozala mwa bende moko tokanga mpona koinvite ke bamai babiloko mike ekota na kati kuna mpona ebibushe te sikoyo ntango toinvitaka mpo bamai ya pondu biloko bamai na biso biloko oyo tolambelaka ekotaka kuna mais après soki tosokoli totikaka yango abongo mais soki olingi oyoka mpenza solo epesaka solo bamai wana epesaka solo. Nayaki awa nakataki mpona lakisa bino utilité ya vinaigre esika natiaka yango bomoni oyo eza toza esika tosokolaka basani totiaka nino mpona kokanga basalite ya mike ekota te mwene tokangaka yango mai ekotaka na kati mais après tonikaka yango ntango tonika yango ngai so nasisi koswa basani après so nasisi koswa basani napangusi oma bien après nazwaka vinaigre oyo nakotisaka madusu nakoti madusu ekota kuna mpona ebimisa solo te abina bamai oyo ekotaki na kati natiaka vinaigre oyo omona ntango nakotia yango mbala moko epesi solo ya vinaigre apres ntango nakotika yango pendant 5 minutes apres natie mai ya produit apres na rince omona cuisine nanga moye epesa solo eza te yango natilizaka méthode oyo voilà wana sisi kolakisa bino vinaigre utilité yango bwiskizenga nazalaki na 3 produits oyo na manaki koluka ngo na moni yango sikoyo baproduit misato eza très important oma mpona biso na mpona la cuisine mpe oyo toza na baproduit mpona baplaque mpona bato balambela na baplaque baregion na bango eza ya baplaque eza baplaque ya baplaque oyo eza mpona konikela rechaud ya plaque otiango pendant 5 minutes elongolaka bagraisse nyonso bino omoni dessin nango ndenge ezali bateka yango importe magasin oyo botoke kaka na molongo ya banini ya nettoyage okomona yango eza mpona konikela basani ekonikela nini konika rechaud omoni ngo eza modèle moko eza mpona toilette mais omoni oyo eza mpona koto ya douche mais oyo eza mpona cuisine omoni ngo milangi nango ndenge ezali voilà eza pe kaka na même prix oyo eza javel mais eza javel mais eza na solo ya menthe oyo eza javel oyo eza pe mpona baignoire oyo mpe nautiliza yango mpona javel mpona baignoire epesaka pe pembe oyo mpenza mpo soki baignoire eza masalite makasi te okotiliza yango mpona vite fait oyo eza mpona esika tosokola basani okonika okoki mpo onikela yango rechaud ya plaque bomoi eza na 3 utilités toilette et douche cuisine na rechaud voilà eza vraiment très important bomoni bakomi javel menthe oyo sikoyo eza mpona micro-ondes na four soki nasplikaki mpona micro-ondes mpona solo oyo mpe enettoyaka mpe elongola mafuta ntango tochauffaka babiloko mosusu mafuta nini etokaka na kati ya micro-ondes mafuta wana oyo elongolaka yango graisse yango oyo four mpona bato baza na four soki olingi onika four na yo nika yango na produit otiango pendant 10 minutes omona yango ekozonga ma sika nga nasokola yango four na nga ya ndako voilà
pour na lelo na l'axibine ba produit non son utilisaka yango ba produit ça très important kozala nango na ndako parce que pour na inviter ba odeur parce que biso ndako na biso poto tant que tozanga na hiver to invitaka mingi kofungola la fenêtre pour la malili mais tant komi na été lukaka o nettoyer parce que na été moi ezali mulunge au profiter ma ko nettoyer besiko ko nettoyer pendant l'hiver et ko sala ma très bien en tant ko na hiver ozo sentir ndako eza ma fraîche pesa na posa ya ko vanda voilà wana bisibino bon après-midi na ninga bino mingi on a tokutana na prochaine vidéo ya cuisine na biso voilà.